Mpo bato mosusu, oh, misusu babombo banaomi lokwa basi kitoko jamais bakotula ta, baboyaka na bango nde peut-être bamabala oyo bamoni ke awa place oyo nakoki ekota, nakoya risque na divorce mpe lobi. Bango mo bakumisaki babala bo bango mibali na bango banani oyo mama na bango abala nani, mobali ya mama na bango. Ok, mama azobalisa mobali ya mama, mama bango abala officiellement. Bato baya baveste, bakenda mariage ya mama bango nde bakenda ye badomazi oyo tosola pembe ti mpo mabala nyonso ya bato ya internet elekaka na internet te. Obala na katimini poani se eza libala malonga te. Alors obala na katimini poani, yo oza personnalité publique, libala ata ya katimini omonaka efuite. Ozomona kaka bamabala yango nyonso eke kuna, eza kaka bamabala courte joie, mpo mama ye moko aza racine ya malonga te. La plupart moko eza baproblème, soit mindondo ekoti nini nini, parce que mama faut ozala bon exemple mpona bana na yo. Faki mama asala libala kafu, ake asala ata coutumier na Béatrice, civil asala ata na Romeo Golf, religieux asala ata na nini oyo, eloko oyo nini, ata na Hôtel du Fleuve, abengisi bato nyonso ya sango baye. Mais mama toyoka te, toyokaka soit eza basala soki nini moko ya makiona na bilo moko ya katikati boye na ngiringiri, so mpe wapi batelefone botya na panier lokola botya na mabonza, pas de photo. Po ezali peut-être mpe mobali na ye te. Sam, bon, aza petit na nga, mais akende na internet na ndenge aolinga akendela yango te. Et puis atika kotia makambo na ye associé asila ya kofingisa asila. Oyebi déjà place moko ozokendeke, bato bainfiltré bazala ebele kuna. Qu'est-ce que toi tu vas aller faire là-bas? Non, aokende osala neti nini? Bajeune bosasa kaka basam et tout et tout. Nga na yango otelema mpenza apese mona ye, alobelanga demo nani. Ah, Diego, nga na mpenza ozwa courage wana ye alobeli nga baresi yo nani yango. Nga so eza na moto nakoki kotelema na attaque, ekozala Bellevue, mais nasala yango mpe te, nakalkula makambo na bango te. Nga na fana bonaki otanga koma monami aa na succès te, ayebani te, ajouaka bien te, bayebi ye te. Donc otanga komona ye na fula ye ere oyo monami produit fini, oyebanaka te tu es garçon ou fille. Ngai neti nga so na orchestre karaoke wana na nko bo bango nde bakolo karaoke, bao ba bapomba eza structure ya Karine Pala. Bokoki obebisa structure ya moninga te mpe baopekisa bino. Eza babilo mosusu na lie oyo boyeli, eza lie approprié ya kogérer makambo te. Fa ozela ye libanda, okale yango yo wapombo bobundi. Bo bakondane bango te. Ndenge bino bozosala bagarre, bagarre déjà eza mabe, bozosala trouble public. Bacorrige bango, babota bana bango, bacorrige bango. Ngai na yango nani yango obanda e Diego donc karaoke wana ya Karine Pala na nko na nko nyonso mpenza na kanai naolobaka mpo bayoka bayoka lenga ti oyo aza mpenza mwasi aya to oyo aza mobali mpenza aya. Mpo Sara namoni asali su live moko, apelisaki, aofinga Sila sur base de quoi? Sara, miyoka soni, ma chérie. Eh Sara, okofanda kimia te. Sila asala oni, abomela o nani te. Mais biso, biso tozala na mwa baretenu. Biso toyaka kofinga Bellevue. Bellevue mpenza, so balingi bafinga ye mpenza, moto abanga mpenza kofinga Bellevue, moto abanga mpenza mpo moto aye mpenza afinga Bellevue, moto abanga. Hein? Oh, bo bafinga te po ani bosila nde aza moto eloko moto fo bato bafinga kasi ti mpo ye esaka yaka bang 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 bang. Yoka soni, sila kipako te, akalkulako te. Saka mosenzi moko boye, mosenzi ayebi yo te, atalako te, atiaka Netflix na ye. Sila asala yo nini? Asala yo nini, Sara? Sara oza monene lokola tono ya mai ya 100 litre. Oyo ofinga Sila na age ya Sila, mais tala ta ya Sila. Yo na age, yo koma na age ya Sila, soki ozala ndenge nini? Sila yango mama 90, mais tolinga ye bongo. Elle est toujours chic, elle est toujours coquette, bien habillée, bien parfumée, toujours belle. Otelema te. Ata batiki sila bolumbu, batiki yo salaka bolumbu, ngai natelemi wana na ozwa yo te. Sila aza skinny. SB bataki na soni mams skinny. Tasaka puchu. Sa oza lokola bombe. Oyo bazolinga babwakela bato ya Rwanda kuna nde babundisaka biso bombe monene. Donc otomaka saka lokola bombe bu tobwaki mama kwe na, na, na Rwanda bu mama Rwanda epanzani. Oh, Sara mwasi ya soni boye boni boye ko yo asi nabangaka yo mpenza na internet oyo nabangaka yo oyo bato asila basali nga live eza nde yo moko do créer actualité eza te. Eza concert ya Nzambe, il faut totombola kombo ya Nzambe. Mais pourquoi citer le nom de Héritier? Pourquoi citer le nom de Werrason? Pourquoi citer le nom de Bill Clinton? Pourquoi remercier Fally Bona Boye? Donc ndenge ezalaki ke osala yango mpona bamusicien wana to ndenge? Ah, ngai olaka nso oloba pourquoi atangi na kombo ya Satana. Werrason aza humain, basambelaka Nzambe. Bible elobi ne juge point. Héritier asambelaka, Fally asambelaka, Wera asambelaka, Bill Clinton asambelaka. Ce ne sont pas des sorciers. Et d'ailleurs, bango kuna bazala baza peut-être bato mo batambola na bonne conduite koleka kuna bato mosusu babilobelaka ba ba chrétien. Koleka voir même ba pasteur ebele. Laisse-moi te choquer, je te dis vrai. Ebele na yebisaka par exemple, soki tozwi peut-être esambelela, Wera so nakosambelela mpe motu motu mpe abiki, mais Denis Lessie mpe asambeli mpe motu mpe motu mpe abiki te. La scène musicale de Paris, et puis Héritier Watanabe. Eh, débordement. Mais toyoki mpe ke bino boza na liste ya deuxième délégation, mais apparemment bosala promotion susu te, batindi bino kata to ndenge nini? Promotion ezosalama. Ngai na ba TikTok na ngai nalobelaka Héritier, natiaka banzembo ya Wata, na chaîne na ngai bomona affiche ya Wata eza wana. PDG Bobo Beloy napesi yo mbote, grand frère ya Junior Bongongo ya Union napesi yo mpe mbote. Faki Warisho, Faki Bengi, bisous à toi. Tozosala promotion na profil na ngai ya WhatsApp na ngai eza affiche ya Héritier. Et awa tokokoma mpe na poto, tokosala mpe kaka promotion, tokoleka na bachaîne wana nyonso, baboyamba biso, tokosala makelele et puis bato baosomba babillet. Et puis ngai natindi déjà babakuki nyonso bosomba babillet mpona le 21 septembre. Du nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville et ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure, pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais déçus. Salon de beauté Kams Beauty, la différence parmi tant d'autres. Atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Nada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Nada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, mwene moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Zela, une minute. Opiso tshungu na bato agence ya Carrefour. Biso baestoka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mamindeko yo lokola bayakasi. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur sur chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela. Mais makambo ya transfert ya mbongo, totikela yango FBT. Misala nde kasi njo. Kiemba e. Soki otie bazwi soki mpe kuna batie tozwi bazwaka kaka. On sait jamais. Ya mami. Tokiei. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectées. Oza na poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Airwig. Vanessa Airwig, tokotya numero nde wana na se nde nakoloba boye nde de olekisa ba perruque wana bomona ba sorte nyonso ba perruque ya kitoko, ba coupe ya milai. Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebu ngebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair, ba gamme différent, eza caramel, métis, chocolat, mpona ko maintenir kaka ba crème ya maboko ezali, ba crème ya ba lèvres rose ezali. Donc ko hésiter te ko contacter biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Bonjour, bonsoir mesdames et messieurs, fidèles internautes, c'est Wanza Yanga ya koyeba bozebele partout dans le monde, ya olanda biso à travers notre chaîne Exemple Télévision, chaîne oyo ekamamaka epa mais c'est les journalistes Barezi Baza oyo bato vraiment aza na droite na ngai, tokosola ba actualité ebele et puis tokobeti na sete par rapport ya événement tokoloka le 27 juillet. Mesdames et messieurs, fidèles internautes, bozwaki yango intégralité na kati ya chaîne oyo Exemple Télévision parce que baakompagnaki vraiment événement wana, parce que pasteur Mike Kalamba asolaka bien et puis équipe mobimba na diabo vraiment longonya na mosala bosali vraiment bien. On va parler après concert, ba décision ezwamaki ebele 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 côté wana. Est-ce que eza vraiment décision oyo fallait ezwa na moment oyo, ou soit eza décision moko bazwi kaka mpona ba accident oyo esalamaki? Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, comprenez que tosolaka mobele, tosope kota théâtre, on va parler tout dans cette émission. Toza na Barezi Baza, c'est des journalistes. Merci na Martinez derrière la caméra. Pourquoi pas merci na bato nyonso basoutenaka de près de loin, na baconseil, na basuggestion, surtout baremarque, ezala vraiment plaisir trop. Na moni grand énergie des colonnes, na sponsor numéro 1 de l'émission Lucido, Kambote Bébé Sukoza. Pourquoi pas grâce à Saoul Kambote Bébé Sukoza. C'est un grand merci aussi à toi, Koka Fils, vraiment ou bien Ngoli na voilà. Ceux qui m'ont mis en âge dans la salle, vraiment plateau. Bonjour messieurs les journalistes, Barezi Baza. Voilà, bonjour Diego les mignons, bonjour na bato nyonso bakotala biso, balingaka biso de partout dans le monde. Merci na yo Diego les mignons, monsieur ba rendez-vous. Donc un mot pose appeler Diego akoma pa moi lolendo na ye. Pona kozwa ye comme problème. Omaka nazalaki na rendez-vous. Nazalaki na mutu tel tel tel. Koka fils topesi yo mbote. Jackie de Colonne. Sponsor numéro 1. Émission Mozindo. Ma Jackie de Colonne nga pe na kolia te. Na kolia. Ah d'accord, ça l'a très bien. Moi je vais profiter de remercier Batunanga, Madame Alima Kamara, mère boss, gros bisous à toi. Merci également à Madame Rokia Kamara, je t'aime énormément. Merci à Shekina Vumbi, malgré le Lokuta, malgré nous, tu restes toujours ma soeur. Pour Shekina Pena Roma Lokuta, t'as qu'à Lokuta na TV. Nabika otala ngo ya obenga nga toswana. Je reste dans la merveille, moi, la mamie, clin d'œil spécial à toi. Jules Monamputu et Ghetto Kamazi depuis Montréal. Et Deborah Bonga Icheli, master nanga légalement marié. Yannick Chamba Godson, boss Mboka. Donc, deux comme toi, Bazate. Mimi Ndoumé, Ndoumé Aba Mimi. Mimi Ndoumé, Ndoumé Aba Mimi. Maman, bah, surprise agréable. Madame Christelle Olina, gros bisous à toi, Christelle Olina. Boza Penze Belo Bolinganga. Nga pena lingaka bino, Gaël Fundomena, je t'aime aussi, ma chérie. Donc voilà, Diego le mignon. Voilà, mais c'est Baresi Baza, un mot d'abord na abonné fidèle na yo, ya exemple télévision, ba linga ko mingi baza toujours au point na, mm. oloba na bango. En tout cas, ba abonné ba koma lokwa ba deuxième famille na biso. Tu vois, c'est pas facile de internet au salmo émission t'as moins 26K, 20K, 10K, même 5000. Donc faut opesa bango merci. Euh, chaque jour toloba yango so bomo même na, na bande passante na biso to remercier même na ba abonnés fidèles. Tu vois, pour dire que ce sont des personnes oyo te faut bazala kaka. Okosa mpe mission boye tomona bato mosusu mpe otie mpe boye 10 vie 20 vie 30 vie okolela ti oyo ba oh, yango bazofiba nga yango ya kofiba ou comment eh, mais otya mpe elema boye ndika neti elema oyo nasi déjà baye ebele baotala yango déjà babike tonton baresi abwaki fo bakota ebele baignoraka publicité te fo batala publicité fo batala émission ebandeli ti suka donc fo kobetela bango mpenza maboko donc longonia na bino baabonne sans bino mawa plein na bango mpe balingaka biso te hmm. bayaka kodonke makambo na biso biso tolingaka bino ba gros bisous omelaka bongo ti hmm, na nga mpe nakendaka mpe kodonke mpe bayini ti mpo odonke bavoisin mpo ta baya koloba nini mpo biso mpe toyeba ndenge ya koreplike ti hmm. yaka bongo ti bo ndeni moto ayebaki moto intele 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 atake moto et alors voilà. Voilà, merci mesdames et messieurs, fidèles internautes, c'est une belle ambiance avec messieurs Baresi Baza. On va parler beaucoup de choses dans cette émission, restez branchés, scotchés et on a vraiment émission où tout le monde émission où on a fait événement wapi ezalaki banosaki yango 6 mois avant mm. euh, le 26 euh, le 27 juillet 2024 oyo wapi ezalaki événement monene na kati ya mboka na biso euh, pasteur Makalamba et martyr d'abord événement eleki d'abord analyse na Voilà, déjà, concert à Pasteur Mike, moi je dirais bravo à l'artiste, bravo au pasteur Mike Kalambay, parce que concert ezalaki non seulement concert, mais ezalaki culte. Bato basambelaki, bato babikaki, bango bayaki na baproblème mpe bazwaki baproblème, bango mpe bayaki na bamikakatano, bakangamaki. Osentir que papa Roy Bondo, le pasteur, ateyi, euh, esali mpenza bien. Tu vois, malgré ba incident nyonso eye wana, mais à la base, concert ezalaki mpona rendre culte d'honneur, de gloire à notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth qui est notre Seigneur et Sauveur. Donc, euh, esalaki biso bien mpona biso ba chrétien, biso baoyo tobangaka Nzambe, totambolaka toujours na na droiture wana, toza na biso ba parfait te, toza na imperfection en tant que ba humain, mais na makambo ya Nzambe torespectaka au moins koyiba eloko ya moninga te, koyina moninga te, zala na moninga malamu po ye mpe azala na yo bien. Donc moi mama ba biloko wana donc euh, esalaki biso bien ba chrétien, tobinaki, tosanjolaki Nzambe, tokumisaki Nkolo, elekaki mpe bien et puis débordement mpe kati na Nkolo ezalaki. Voilà, toanalyser deux volets, tozwa côté négatif et côté positif ya concert. Tobanda d'abord na positif. Tomoni euh, l'artiste Mike Kalambay pasteur akotaki d'abord na temps habillement makambo nyonso son nini otrouve yango? Ouais, déjà nyonso ezalaki génial hein? Euh, tout, tout était génial. On peut dire bravo à l'artiste. Euh, podium kitoko, son impeccable, image impeccable. Donc habillement mpe ezalaki très bien. Alataki habillement moko très décent. Ezalaki habillement lokola ya Wera te. Omona parce que Wera déjà style na ye kaka ndenge amatelaki na ndenge ayaki, ocomprendre que oyo star. Maintenant c'est pasteur euh, Mike aza star kati na Nkolo. Tu vois kozala star kati na Nkolo, faut ozala mpe na mwa ba hein, mwa baéthique moko boye bamona ke kati na Nkolo mpenza eza na kati. Tu vois. Donc euh, gloire à Dieu. Et puis pasteur alataki ba habillement moko très décent. Ezalaki bien élésé population te, élésé ni ba chrétien bazalaki wana. Donc euh, moto aye atali pasteur a bénéficié au moins na quelque chose. Donc euh, voilà. Il y a une image oyo etiraki mingi bato, pasteur Mike Plera. Nayebi te ntango ozwa esika ozalaki komona acte oyo pasteur Mike asalaki, kodemande d'abord pardon plus de 120 000 personnes bazalaki na kati ya stade et puis sans côté bato batalaki na ba réseaux sociaux, d'abord kosenga pardon par rapport makambo nyonso elekanaki et puis kolela wana d'abord acte wana comment otrouve yango? Namonaki yango eza acte moko ya ya moto aza honnête. Ozo comprendre? Kozala honnête avec sa conscience, honnête avec le public. Tu sais, hein, na mboka na biso oyo Diego bakolobela likambo ya mabe. ya makasi ya affecte yo mpe ya affecte mpe bato bato mpe bayini yo. Mais imagine toi, bascandale nyonso ebima na koma pasteur Mike, makambo ya Peniel, abeta Peniel, makambo ya Zawadi, ye vaseline, bamakambo ebele ebima na kombo ya pasteur Mike Kalambay. Mais bato ebele banda oloba akosala mpiaka, mpiaka nku, mpiaka o wazekwa, mpiaka o mpiaka. Bato balobaki, bato balobaki yango, ye mpe nakoleka wazekwa boyeboye. Mais pasteur atali foule ya bato, abi: "Oh, mais s'il y a des gens oyo badétestaka nga sans raison, mais il y a aussi certains oyo balingaka nga mpe sans raison." Tu comprends, moi? Moto mosusu adéteste oyo sans raison, andimi makambo alobi. Mosusu ya solo, bato bakiona bapasteur wana si bandumba wana balingaka bango banzele, balobaka tout oyo bakoloba sur sa personne. Mais au moins quand même, il y a des gens oyo balingaka ye mpe baye. Bato batika koloba balangage oyo concert pasteur Mike abeti eza ya union sacrée to bato bazalaki ebele. Sikoyo oyebisanga, mais sikoyo pasteur amati ye moko mpe aomi bango oyo bamatelaki déjà bien avant. Toutes les personnes oyo bayaki na stade wana bayaki mpona mona pasteur Mike. Pasteur Mike, concert ezalaki ya nani? Stade des Martyrs ezalaki ya nani? Oh, omona Mike Kalamba yango lipapa. Mike Kalamba eza likambo ya ngolu, eza likambo. Mike Kalamba yamoni aza cash blom. Pasteur Mike Kalamba eza likambo ya ngolu. Abaoyema nzembo kumbama e Yesu kumbama, natali na Bible mwasi akotanga makila. Cash blom azalaka bon, naominimize ete baza bango baartiste bazoya mpe, mais faut respecter les gars qui ont vécu. Totikala bamélange wana eza lokola bayokompare na Diego. Napesa exemple neti na nani, na ya na biso Willi Kayembe. Mais bato bakosilika mpo Diego, bato bakomanda oluka baréférence na wapi Kongo lisi bango sekpa e bakoma oluka par exemple. Mais Willi te, je peux même te choquer encore en allant te dire, mais eza bato mosusu peut-être mpe bakoyeba mpe bamorija te, bakage bloom te, mais bayebi pasteur Mike, hein? Oh yeah, les gars qui ont vécu. Pasteur Mike ayeba na Marie Misama. Ese Morija bango bayebi kaka Marie Misama, Marie Misama, bango bayebi Marie Misama na bando travaille na studio. Oh Diego. Mais mpo na yo, concert oyo soki tobi, est ce que ezalaki mpona kotomona Nzambe to ezalaki mpona plein objectif d'abord? Parce que après concert, makambo bilobela ebele ke pasteur Mike investi, objectif ne ezalaki plein. Est ce que nde omonelaki makambo ezalaki? Je me réfère na nzembo moko ya pasteur Moïse ya "Omérité". Omérité totondiselo bastade mpo tokumisa yo Nzambe alola ye mpo na lokumu ya Nzambe ti bastade fo etonda mpo na Yesu. Tu sais combien de âmes oyo ezalaki converti? Tu sais combien de âmes oyo ezalaki sauvé? Eh. Donc Nzambe aomérite bastade etonda, ebukana mpo na lokumu ya Yesu. Tu comprends, moi? Eh. Sans Yesu, mawa plein. Fo bastade etonda, ebukana, ekweya mpo na lokumu ya Yesu. On acclame. Voilà, on acclame. Yaya, bafali baotondisa bastade, bafere banani bona makambo ya Nzambe mpo ani etonda te. Fo Moïse atondisa, pasteur Mike atondisa, bapapa Alain Moloto mpe ya sonam Gael, musique etikala. Tomoni bapapa ya Toms, bamama Nadege batondisa, bamama Lor, bango nyonso, Benis Manyanga, bamama Tamar, pourquoi pas? Eza mpona lokumu ya Yesu ti. Parce que ezalaki eloko moko infaisable pour un musicien chrétien apparemment. C'est faisable parce que oyo azopesa biso nyonso pema na bamusicien mondain na musicien chrétien eza Yesu. Bayembelaka kaka micro moko, podium moko, studio moko, mais bathème kaka nde ezalaka différent. Voilà, mais c'est baresi baza tokende na kote oyo bato bazocritique, parce que tokende sola nsima mpenza ale malembe. Bato balobi eza concert ya Nzambe, il faut totombola kombo ya Nzambe. Mais pourquoi citer le nom de Héritier? Pourquoi citer le nom de Werrason? Pourquoi citer le nom de Bill Clinton? Pourquoi remercier Fally Bonaboye? Donc ndenge ezalaki ke osala yango mpona bamusicien wana to ndenge? Ah, ngai nakanisi yango oloba pourquoi atangi na kombo ya Satana. Mais na bakombo nyonso otangi, ngai nayoki kombo ya Satana na kati ta. Werrason aza humain, basambelaka Nzambe. Bible elobi: "Ne juge point." Chacun aza na intimité na ye devant Dieu. Parce que babi kombo oyo ezalaki élevé, ezalaka kombo ya Yesu. Mais bango nyonso bayaki koélever kombo ya Yesu. Wera matai na podium, abayi nini? Toyei kotombola nani? Yesu ti abayi, toyei kotombola Satana. Ngaki esimba te, mpo ata so abaki Satana, ye moko anga comprend te. Double pate anga azwa na podium, apumbwe mbaa moko. Abi toyei kotombola Nzambe oyo akela biso nyonso, oyo abongi na lokumu, abongi na masanjoli, Jésus Christ de Nazareth. C'était Dieu qui était au trône. Héritier asambelaka, Fally asambelaka, Wera asambelaka, Bill Clinton asambelaka. Ce ne sont pas des sorciers. Et d'ailleurs, bango kuna bazala, baza peut-être bato mo batambola na bonne conduite koleka kuna bato mosusu babilobelaka ba bachrétien, koleka voir même bapasteur ebele. Laisse-moi te choquer, je te dis vrai. Ebele na yebisaka, par exemple, so tozwi peut-être esambelela Wera, so nakosambelela mpe motu, motu mpe abiki. Mais Denis Lessie mpe asambeli mpe motu, mpe motu mpe abiki te. Wera songa asalela motu, mais Denis Lessie asalela motu, abika te. Mpo moto abika, yokanisi ezalaka nini? Bible elobi: quand tu pries et que tu demandes avec foi, ezalaka kondima te. So nabi ndima na foi koleka Denis Lessie na foi oyo. Nayebi nanga makambo kocomparer batempérament ya bafoi na bango te. Napesika exemple typique ke Wera mpe akosambelela mpe motu, motu mpe abiki. Mpo so atie foi na ye, abi ke Nzambe, yo olobaki na Bible boye boye, soki tosambeli mpo na malade, malade akobika. Abika, atie foi na ye makasi, malade mpe abiki. So asambeli mpe boye, aza mpe pasteur, mais foi eza ye tantôt plutôt, atie mpe motu mpe abiki te. To bandimaki yona. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, vous avez partout dans le monde à travers notre chaîne Exemple Télévision. Vous êtes bien au vraiment. Il faut le belango parce que nous sommes obligés, parce que ça fait la une de l'actualité. Bah, le belango juste la chaîne internationale, vraiment, et ça va vraiment passer. Et c'est le journaliste Barisi Baza. Et là, on est sali plus de 9 mois. Ça veut information, tout ça, où le ministre a biso. Omona toyei kosanzola Nzambe, toyei kotala pasteur Maki nango oyemba, mais ekomi makambo bato kokufa, ekomi kuna bakunda, ekomi koto bapekisa. Analyse na yo d'abord ya makambo ezali? Déjà, basansa condoléance na bafamille éprouvé. Oyebi place baotombola Nzambe, diable mpe alingaka mpe, parce que diable azalaka jaloux. Eloko Nzambe asalaka ke babengana diable na lola, mpo diable azalaka ange, mpo babengana ye na lola, babwaki na se mpo na jalousie. Akomaki koluka ye mpe baadorer ye nde baadoraka Nzambe. Raison pour laquelle ye mpe asala staff na ye na mokili na ye, bato mpe baadoraka ye mpe bazali, mpo ye alukaka akóma mpenza lokola Nzambe. Ere atali stade oyo etondi, mpo bakumisaka motu moko fa, mpe bakumisaka ye mpe, aluki baesprit faible, asala nini? Aruser, adétruire. Mais normalement na bastade bongo, mpona oya, fo ozala physiquement nao makasi, et puis moralement, spirituellement aussi makasi. Ya fula bato ti, ya fula bato. Imagine toi, nga na nazali na laisser passer ya presse, nazali na kati ya staff et tout et tout, mais na ye stade nakoti te. Donc ozomona baza basorcier te. Donc ye dépend kaka na foi ya mutu, ndenge nini azo, hein, kondima ya mutu kaka nde bakondima na oyo ekobikisa yo. Donc c'est un peu ça. Po bato batraité Maajabu de tous les mots, babi Maajabu organisation par rapport côté sécurité. Bon, oyo baprometaki bato ke sécurité ezala vraiment assuré, bamoni na bato ndenge bakoteli na basécurité, sécurité emonani kote. Déjà neti kote wana kaka na koloba, prochainement na bato baobeta bastade, il faut bameka un peu koarranger mpenza côté sécurité normalement, parce que nayoka babi bazalaki 2000 policiers. Comment 2000 policiers bozosécuriser plus de 80 000 personnes? Tozali déjà plus de 100 000 personnes. 2000 ya mike. Na baka bongo bakoluka ata 10 000 policiers. 10 000? Mpo ani te? Wana de otondisi bapolicier kaka na place ya bato. Te, bozali libanda mpo bapolicier bakotala na kati na stade, excuse. Surtout mpona likolo mpe ya moto omonaki mwa. Ouais, fo bazala wana, bapolicier baza mpenza, bazo encercle, bazo, et puis kotika kobeta bato bangondo, kotraumatiser population. Moto aye alakisi billet ne, bokoti déjà à partir ya porte, déjà akoti. Bino boyeka, bokotisi ye, botie mama, bosala molongo. Bapolisier ya biso nde lokoso eleki bango, bamisusu bazoteka babiye lokoso elo ezoboma bango yango wana kimoyibi kilokoso kotraumatize bakobamba bato bangondo nga concert ya mise moko nakenda osanti ngondo mpenza nga papa bomona te nalati bakomi presse eza banda laisse passer eza badge ya presse mais borespecte yango te bazobouscule bino soki soka na bousculade bongo so oyo akwei bamosusu baniati yango omona bato ebele baoperdre bavie azoganga mpe na se omona moto voi mpe ekei na bazoniata ye mpo moto nyonso aza besoin kaka kota yango fo kozala makasi soit oyebi kokokoka no makambo ya nguma bongo te baporte bafongolaki ya stade heure nini bafongola baporte 8 heures koma ata 9 heures 10 heures ofandi na yo mabe ya congolais mpe tozala na richesse moko tolinga mpe retard ntango oya retard babisi bino ke etondi kuna moye bokota eza te bino bozomona kaka moye te bokota kaka parce que voilà les conséquences. Voilà, voilà les conséquences. Eza majaba bato te. C'est celle qu'on la famille tout retrouver. Ça, ça a vraiment passé. Que surtout par rapport à mesures bazwi, est-ce que c'était vraiment important pour le moment pour nous annuler la concert à Fally? Très important. Eza mpona koannule baconcert ya Fally na faire ekutu te. Eza que bacomprendre que baperte de vie ezokende. Eza bato bakokufa, eza banyama te. Bato bakufa na Est na Goma, bakufa so na Kisasa, likambo yango ekomi boni? Makila congolais etangaka kaka boye. So eloko ezokomettre yango ezosala cause ya ba ya ba ba ya ba maître yango eza yango wana. So to arrêter nanu. Eza mabe ta. Comme ça sikoyo moto akoya kobeta stade prochainement azwa ba mesure na ye préventive très bien ayeba kobongisa ke awa na kobongisa boye awa na kosala boye, c'est comme ça. Voilà, c'est comme ça, mesdames et messieurs, toujours continue, toujours ko bako baka rosso la vraiment na mais c'est le journaliste Barezi Bana vraiment tout sur la tout on met vidéo sur la tout en fait émission oyo tout avec tout côté wana ya théâtre parce que vous avez bien tout côté vraiment la kati ya mozindo ya actualité na biso vraiment la justice de Dieu yana tonton Babaku. Ngai. Ndenge omoni film. Oh, la justice de Dieu, film écrit par Michou Membele. Bravo à toi Michou Membele Diamond. Mwasi kitoko pembe. Michou écriture, ça va? Oh, très ça va. Glycémie kutu kitoko, tension, koloba kutu te. Donc makambo tout ok Michou Membele. Aleki ba fille ebele na ba leader. Na makambo ebele. Eh. Ouais. Po bato mosusu oh, Michou babombo ba Naomi Lokwa basi kitoko. Jamais bakotula ta. Baboyaka na bango nde peut-être bamabala oyo bamoni ke awa place oyo nakoki kokota nakoya risque na divorce mpe lobi. Oyo yaya bango mo bakumisaki babalabala bo bango mibali na bango banani oyo mama na bango abala nani mobali ya mama na bango oke mama azobalisa mobali ya mama mama bango abala officiellement bato baya baveste bakenda mariage ya mama bango nde bakenda ye badomazi oyo tosola pembe ti mpo mabala nyonso ya bato ya internet elekaka na internet. Leya Ndaya abalaki awa tomona bato nyonso ba te obala na katimini poani se eza libala malonga te alors obala na katimini poani yo oza personnalité publique oh yaya libala ata ya katimini omonaka efuite yaya donc ozomona kaka bamabala yango nyonso eke kuna eza kaka bamabala courte joie mpo mama ye moko aza racine ya malonga te. La plupart moko eza baproblème soit mindondo ekoti nini nini parce que mama fo ozala bon exemple mpona bana na yo. Faki mama asala libala kafu 4 jours tomona ya riachu mpo mama aya mpe na bozwi ebele. Ozo comprendre? Aki asala ata coutumier na Béatrice, civil asala ata na Romeo Golf, religieux asala ata na nini oyo eloko oyo nini ata na hôtel du fleuve. Abengisi bato nyonso ya sango baye. Mais mama toyoka te. Toyoka kaka soit basala soki nini moko ya makiona na bilo moko ya katikati boye na ngiringiri so mpe wapi. Ba téléphone botya na panier lokola botya na mabonza. Pas de photo. Po ezali peut-être mpe mobali na ye te. Oh. Mais makambo oyo ekomi oloba ekomi oke bana omona bato balobelaka mams bana kobetaka bango comment ozojuge makambo batindi ba message tokaki euh, marina laba oyo aza comédien na biso abi bato tu oyo balobelaka sila oyo bakritikaka bango famille libota so omoni bango banzela wana kobetabeta oh. beta mpe moko mpe ya moko balobelaka sila bisalo yo tonto baku neti mwana wana sam bon aza petit na nga mais akende na internet na ndenge aolinga akendela yango te epuis atika kotya makambo na ye asociaka sila ya kofingisa sila oyebi déjà place moko ozokende ke bato bainfiltre bazala ebele kuna Qu'est-ce que toi tu vas aller faire là-bas Non, akokende osala neti nini ngai nasololaka na Karine Pala ti naa mpe na invitation ya karaoke bajeune na banso zonka basam etu etu ngai na yango otelema mpenza apese mona ye alobela nga demo nani ah diego nga nani mpenza ozwa courage wana ye alobi nga barezi yo nani yango bamonaka place nasala émission natanga bakombo na bango bamonaka place nafanda nafinga bango na batelevizio éducation na ngai epermettre nga te nga so eza na moto nakoki kotelema na atake ekozala belle vue mais nasala yango mpe te nakalkula makambo na bango te natika bango nde na défaut mpo bango nde bayaka kaka na ba tiktok na ba youtube na nga ebele kotonda mpo na kofinga ngai bacommentaire à la con ngai na fana bonaki kotanga koma monami aa na succès te ayebani te ajouaka bien te bayebi ye te donc otanga komona ye na fula ye heure oyo monami produit fini oyebanaka te tu es garçon ou fille oh, mais je te jure ngai neti ngai so na orchestre karaoke wana na nko ona na invitation oh. te bongo ata so basi bo bango nde bakolo karaoke bango ba bapomba karaoke eza ya Karine Pala na bando okende yango ya Karine atomba telefone abenga barezi bango repete na banzela mai kuna na démarre kaka na ngai brr na keiti kuna baya Nicole ebaka te etu etu eza karaoke ya bango te eza structure ya Karine Pala bokoki kobebisa structure ya moninga te mpe baopekisa bino eza babilo mosusu na lie oyo boyeli eza lie ya approprié ya kogere makambo te kale ye libanda fakozela ye libanda okale yango yo wapombo bobundi oh, bo bakondane bango te ndenge bino bozosala bagarre bagarre deja eza mabe bozosala trouble public bacorrige bango babota bana bango bacorrige bango epuis ye mwana na samantha ozwi olingi kaka kinzodisa partout place babengi yo to yo wana kaka kpakala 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 succès boluka kaka boye soki sam soki samira so nani oh hmm. yaya bangi babomaka mpo na lobela sanga be arrête baboma mpo olobela sila kokotisa sila ya babétise te batindaki ye babiso tolobela mamsa oyoka biso déjà hmm. to baye basimbi lekecu to basimbi mura to basimbi nga oyoka baobanda nao nde nini ngai na yango nani yango aobanda mpo moko akoya na kopupola nsima loboko apumbwe kuna ah, oyo eh. ka so olata manete manete epumbwe ah, e eh, diego hmm. nakokeka roker wana ya karine pala na nko na nko nyonso mpenza na kanai naolobaka mpo bayoka bayoka lenga ti oyo aza mpenza mwasi hmm. aya eh, to oyo aza mobali mpenza aya hmm, tokutana bango matanga ebele ba bapere baye bakolobaka na télévision na bamatanga baplace bomona ke yeyo oyo yeyo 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 okoya mpe okale obi na ozele kaka na okale na obete nani yango omeka mpo biso toyaka mpena na matanga ya jani wana na nko o oh. mpo moto aza pomba alingi mpena abanda moto fo aya mpena ke yo barezi ah nga kutu naoya kutu naotuka remi ase pusa na boye ko hmm. aoloba eloko te mpo ayebi naza elema mabe nakobeta remi coup de tete apasuki libandi ah. mais tose réserva mpo bitumba eza cope na biso te ozo comprendre bamona biso mikolo boye tobunda. Mais oyo akoya na loyenge akeba makubungu bakata banzoloko. Mais lelo bakongo traité se ya nayo Karine Pala babi epai bana position te azali libota eh, moko na suspendre ba ba Marina na, na Marie Jean babi moko pe babi alobela akomi ko baku parce que soit disant toujours na information c'était que na quand asalaki yango abekisa Sila po Sila azwa trophée. Moi Bon, déjà, ya Karine bakobenga ye famille libota parce que euh, to se voyait la face te moto ayedaka Bellevue mpo akende ba Belgique na ba France wana eza Karine Pala. Ouais. Oui, eza Karine Pala. So eza lokuta baya démentir. Oh. Bola patron na boba biso oyebi combien de bato bapimela bango ba visa na ba Schengen wana oyo aza mpe na mbongo ebele. Bino boyebi mbongo. Eh Bellevue aza na mbongo lokola madame Alima Kamara. Ka madame na yake na Brazzaville wana. Bellevue aza na mbongo lokola ye. Eh Bellevue déjà kabela mutu 5000 dollars boya du coup 5000. Ah. À l'époque azalaki bien na mama Olive banda osengela bato mbongo ezalaki ya mama Olive mais par canal na ye. Oui. Joyeux anniversaire maman Olive, mama ni mama. Joyeux anniversaire na ye. Ah bon? Ah, maman so obimisa ah, na yeba yo te. Oh. Bellevue pas kende poto, il fallait Karine Pala. Karine Pala moto ayeda ye parce que dossier wana ya karaoke ezalaki fallait bakoki kosala mpe karaoke wana bakoki koyemba neti na ndenge ya poto bamema quelques artistes mais banda kobanga bakanisi lokola bacomédien ebele bakokima. Eh. Kaya tokende yo bima neti mwa représentante soki ndenge nini etu etu nda ye da ye na mambo ya visa bebe bandoki ka États-Unis ti eja bandoki Schengen Schengen so akeka Schengen bakenda kaka Karine Pala ti yango soki oboko bato nyonso baotaxe ke sika aza famille libota bon babanda na kopesa nao Bellevue oui babanda na kopesa ye eza mpe mabe te mpo sila aza deja batrophée ebele baplace mosusu ya kobakisa batrophée mosusu ezala te te na minimise ndenge ya Karine yaya na ngai je la respecte ye kutu yaya te mama na nga na respecta mama Karine Pala makasi ao mérite bonheur na barespect aza grande actrice abanda kala depuis salongo na bamama lipati na bamama esengo yo mo Karine Pala aza na Marie Jeanne te bo Marie Jeanne kala Marie Jeanne na ya Karine Pala ekokani Marie Jeanne so alekani ya bato bakolande na nsima Marie Jeanne déjà joa na mama se déguisaka donc so alati déjà coupe to pantalon aka otambola bato bakoyeba te ke eza ye to eza ye te oboyeba te baboka oyo ye to ye te oh. Mais elobeli mpe achangeaka mpe ti ah, eh, bon eh, awa ozonga na ye boye motu mpe akoyeba te mais soki eza ba Karine Pala bayebi ke oyo oh, Karine Pala sila bisalu sila bisalu ah, nayebi ye te asala succès est ce que kombo ozotanga na so atamboli lelo na nzela bato baolanda ye ajoua nini film ya succès na ye eza nini ayebani te Diego wapi ah président elombe ajoua wapi kotanga mpe komona ebele ebele boye ofula ye aza nani nayebi ye te ana succès te oh ye se déjà meme ata kuna ya Bellevue ti bapesa ye principal akumba film eh arabi kota kota makambo ya bato akangisa mpe demer ennemi so oye kuna na restaurant kodongola demer mpo balomona lokola neti demer azowelela na ye bele papa ya biso demer na bitia esprit ya eloko te demer amwana nga demer c'est mon sang ata nde bafandaka kuna na kati bongo demer ne me trahira jamais je le dis tout haut ata nde bango bakosala union na bango bato nyonso mabandi wana banda koenvie nga bakoma kokende kofanda kuna demer azala na bango na plateau na motema ya demer alingaka bango te koleka nga je le sais mo motema demer so bapasoli batie baresi batie na bango na balance nga na opese makasi eza bongo o eza bongo eza bongo mpenza demer aza ennemi na nga te. Tosala business. A ennemi na nga te, nga na tia peut-être ba coup de pouce pe lelo pe ebele. Po lelo pe demeure azala pe demeure. Le bienfait n'a jamais été perdu. Et puis nga na demeure tosambela église moko na la compassion. Alors on sert na nga église. Oyo tosololaka très bien na demeure. Très bien. Na concert wata tozalaki. Ye ko moto abomelaka invitation nakomi libanda abenga aotunaka kutu ya heure nini. Est-ce que Barisi Baza nayebi te peut-être permettre nga pas poser question déjà peut-être bazela lelo osenga Bellevue pardon à la télévision peut-être mpona ba propos moko peut-être mpona ba secret moko bimisa peut-être lelo yo moko se sentira te que fallait pas oloba likambo olobango. Naloba na tini parce que jusque là mpe naloba te oyo wana bayoka eza ata eloko te na osenge pardon mpo na finga ye bayelanga ata video mona afingi bellevie mbesi na yo oza zoba wa mayele te video ka moko te nga nde na mibendana nga nde na mibendana nakomomona ba 12 eh? na ndenge bawenge parce que l'homme prudent babaka voir le mal de loin namoni kaka hmm, mabe eza nga bakolongola nga place te Diego j'ai l'art de parler je suis intelligent je suis beau naa na critère ya tv 1m77 naa na zéro faute naa na barbe na monoko mokie ah naa na minu pembe naa na eh, rose eza pembe te lokola bato mosusu pembe lokola moto alie mbika ocomprendre sikoyo bato nyonso batikala kuna bimiselaka moko oyo aleki nga na français na lingala na basket na pantalon na polo nani na parfum na relation eh nga naleka baya wili musheni hmm. baleka baya choisi matata baleki ya eva la bumba deja heure nazalaki kuna nazalaki nanga mpe deja bien na sila sila asalanga eloko te nanga nayina ye poani nazalaki au milieu du village parce que mpo na bango bandosala bango mabe fayaka nazala kaka mpo na bango naoza mpo na bango mpo ani ngai ya, ya moseka aza famille libota me ngai na ye moski ya bibiche tosolaka très bien na matanga ya jani toya tokutani ayambi nga na aleki na ye ya eza barelation mosusu ya bato mosusu eza mpona baguerre ya bellevue sila te moya boboma yango eza te ozo comprendre moto lokola sara nde toya recadre ye mpo sara namoni asali su live moko apelisaki aofinga sila sur base de quoi sara miyoka soni ma chérie eh sara okofanda kimia te sila asala oni abomela o nani te mais biso biso tozala na mwa baretenu eh, biso toyaka kofinga bellevue eh bellevue mpenza so balingi bafinga ye mpenza moto akobanga mpenza kofinga bellevue moto akobanga mpenza mpo moto aye mpenza afinga bellevue moto akobanga oh bo bafinga te mpo ani bosila nde aza moto eloko moto fo bato bafinga kasi ti mpo ye esaka yaka ayaka bang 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 yoka soni sila akipako te akalkilako te ala sila saka mosenzi moko boye mosenzi ayebi yo te atalako te atyaka netflix na ye azolia popcorn abengi mama mama marie yelaka verre ya jus ameli jus afandaka place ya bien afandaka te na bandako ya kala wana oyo etikala kuna na nini famille ya sila oyo baotyela biso yango hmm. très kitoko baya clémentine bisalu o oh, bayaya na ye sila ayebi nzala te hmm. yango ebele bacomplexe bato ebele baye obenga bango o oh, akala problème te. Sila akoli ayebi nzala te, avivaka bien, atangi bien, bandeko ne nyonso baka na poto kaka ye nde na Kisasa. Ye moko mpe mama mapangu. Mm. Eh, SB. Peut-être bonala na ba problème, nakobenga mas mam sunganga ata na 500. Mm. Aopianga? Ah. Aka na problème te puis soki akabi alingaka te bato bayeba. Nani? Eh, mito mam sekuta apesa nde bero. Eh. Eh. Binga eh, chika chika olingi nini mams naza na eloko te sunganga mwana na yo hmm. zela moto moko aobenga wana bazalaka ye na ya noela madinga eh. nati liboso kaka émission esi nabengi ya noela hmm. ya noela asunganga leki no naza baproblème nazokoka te na bino abenga yaya hmm. akosunga ngai ya noela apesaka na se ya 500 te ah te nzambe fo apambola banoela madinga nzambe fo apambola basila bisalu baexistaka na vie bamadame alima kamara barokia kamara wana nzambe apambola bango Ba mama Nathalie Fikipo, motema papa Paul Fikipo, Nzambe apambolaka bango. Mama Nathalie akoyo kolela te. Tu as un problème, tu appelles maman Nathalie. Au moins asungi yo, papa Moïse va t'appeler. Maman Nathalie Fikipo. Maman gentil. Très gentil. Nzambe apambolaka bango. Tu sais bato nyonso bakaka na facilité babimisa ata 100 francs na bango bacontribue na likambo na yo. Faut otya bango na mabondeli Nzambe fo apambolaka bango. Soki bocombattre sila pourquoi? Sila asala yo nini? Asala yo nini Sarah? Sarah oza munene lokola tonneau ya mai ya 100 litres. Oyo ofinga Sila na age ya Sila mais tala taille ya Sila. Yo na age yo koma na age ya Sila soki ozala ndenge nini? Sila yango mama 90 ans mais tolinga ye bongo. Hmm. Elle est toujours chic. Elle est toujours coquette. Bien habillée, bien parfumée, toujours belle. Otelema te. Ata batiki sila bolumbu batiki yo salaka bolumbu ngai natelemi wana na ozwa yo te. Eh, obanda olukaluka nakota wapi? Voilà, mesdames et messieurs. Sila aza skinny. Mm. SB, batake na soni, mams, skinny. Tasaka puchu. Sa oza lokola bombe oyo bazolinga babwakela bato ya rwanda kuna nde babundisaka biso bombe ya monene donc otoma kaka saka lokola bombe bu tobwaki mama kwe na, na, na rwanda bu mama rwanda epanzani oh, saka mwasi ya soni boye boni boye ko hmm. yo asi nabangaka yo mpenza na internet oyo nabangaka yo oyo bato asila basali nga live eza nde yo moko do créer actualité eza te soni ta soki karine wana bazonga na ya jimmy belau soni koya kokota mama bato na loyenge yo comprendre te karine yango ayokisa ko basoni ya bandenge nyonso okoki kokomisa ivete camarade oyo bango babeba na ivete me tala nde bayokisa yo soni lapa karine na vie na yo lapa sila na vie na yo sara bato nyonso oyo okumisa na vie donc yango bali kofingama yo na okumisa karina karina aza na mbeto ya cher karina aza lokola tiktokese ya baivoirienne wana yo te sango oza monene yo apartir ya lelo komona ekomi bouffe tout oh. eh, komona bouffe tout bouffe tout mpo aza bilialia aliaka nyonso bouffe euh, eh, ye abufaka nyonso bouffe tout désormais komona ekomi bouffe tout bouffe tout sara bouffe tout lapa kombo asila na monoko nyonso okipe na diego okozwa zemi ya diego te diego bataka na esalaka te omatya ezemi abota peut-être soki maternité akopema ke maternité banda kofinga bato olanda angelica oh c'est quoi ça mais ye afinga angelica afinga ebembe afinga ebembe afinga mowei sangaka na pitié ya bato te aka na compassion ya bato te toyokaka soni so moto akalkulaka yo te tya na se ekokipe mamune te moto aya atombola makambo ya bevi na bagrace awa na internet lokola sara ezalaki na ye te. Oh moni ngai ye mutu deja so oleki ngai na tv ofingi ngai na bandenge moko boye tozonga na so ya mitie te kobukana te eboka mama esimba te gere ngai na ndenge ya boye so moni moto asali nga ba live bato banini banini afingi nga tozongani kosolola par exemple azali moto na nga tozongani yebaki na osola nde na hypocrisie na obombela elo ya mabe kanga elo na oloba na tv oh, ya gabi abe azali na poto ti amoni kaka babakuk bakabeli ye kaka babakuk bafani na bino bozala wapi babakuk bakabaka nati boye na baproblème nde bakoyokaka émission boye moka pan tap tap ezoya tonton numéro yango oyo pa ngai basala ngai na basurprise azwi kaka numéro boye pan tap tap moko ekoti mona abengi yo abakuka ah, sila ye tonton zwa mwa 100 oyo zwa mwa 200 oyo mela mwa mai mela mwa jus ma gabi makuta napesi yo mbote gros bisou na yo ma deti dembo ata ozokipe nga te babizu na yo place oza na biso sila bisalu aleki na bamusicien ebele na succès ah, na musicien gospel mm. na musicien ya mokili sila aleki ebele na succès bamusicien mosusu baka na bafane te mais sila na bafane azotya date kala te ezobima mm. tocompare sikoyo ezala bamusicien mosusu babanda obeta baconcert boye babi te esila yo mpe fo oloba mpo babakoki no baya batya poa mpo baosomba biye oyo naofongolo verité ti bobukana te bamusicien ebele boswaka bien o oh! tya ye na liste mame azali na problème ya visa te aza nde na bavisa na ye osombeli ye kaka billet boboucle kaka hotel na ye opesi mpe mwa cachet mpo babakoki nde baoya mpe apreste tomona yango mpe ti wera oki opreste bamemi mpe bacomédien bacomédien mpe boki opreste na poto bomemi mpe basila oponi oyo aza makambo mpo sila aleki bato nyonso akoloba kaka mo moko babakoki mama bato nyonso babiye basali mpe sold out so moto moko atyaka tembe misia moko ameka yango ata ndenge akulisi hmm. ouais d'ailleurs sila basolaka mpe bien na wata wata déjà azalaka nanu alingaka mpe théâtre makasi tomonaki na baclip na ye ya otatola ngai yaya ye bacomédien bazalaki ebele asélectionne ebouge sila sœur na ye soit sila alobi kaka le 21 septembre bakoki biso nyonso tokutana kuna na la scène musicale de Paris epe Héritier Watanabe eh, débordement. Mais toyoki mpe ke bino boza na liste ya deuxième délégation mais apparemment bosala promotion susu te batindi bino kata to nini promotion ezosalama ngai na batiktok na ngai nalobelaka héritier natiaka banzembo ya wata na chaîne na ngai bomona affiche ya wata eza wana PDG euh, Bobo Beloy napesi yo mbote grand frère ya Junior Bongongo ya Union napesi yo mpe mbote Faki Warisho Faki Bengi bisous à toi tokosala promotion na profil na ngai ya WhatsApp na ngai eza affiche ya héritier e awa tokokoma mpe na poto tokosala mpe kaka promotion tokoleka na bachaîne wana nyonso bakoyamba biso tokosala makelele epuis bato bakosomba babillet epuis ngai natindi deja babakuki nyonso bosomba babillet mpo na le 21 septembre na ndenge akuru dima bokomona mpe tonton baresi wana oh, fo ba eh, nga nga na paris na la scène musicale babakuki e eh, non sepela ti na otya misu na agence ya gaeline service ekendaka nabwaki deja na mai yango emikomeli ngai na yokutanka deja na kini giovanni rose parte récupéré martinez kende ozwa awa martinez akozala gate toyata nimero moko nazopompe ye kaka akala problème te asaka na exemple tv epuis martin azalaka boga abotaki na soni mm. montréal na oposte no lelo na communauté mm. akufeli kokoko na bango sincère condoléance na yo martinez sale mm. Voilà. Un garçon très poli, très gentil. La date, 21 septembre. Le 21 septembre, donc, euh, tozala wana dans la scène musicale de Paris avec euh, Toto Yatembe, Héritier Watanabe, la Pulga, le Magma, euh, Costra Nostra, donc euh, Moto na Tembe. Hey. Eh. Ah, Costra Nostra moto na tembe. Eh, toyoka banzembo mm. mm. Mobali oyo asundolaka fote tuna nanu nakangaki motema loyemba elaki nga epesaki nga mpasi na motema ozopesa nga conseil to mpe ozofinga nga nyongo ya ah, koyemba eh, bawata bakwana tala voi mai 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 makambo ya monde ya bahabitant de la terre bazanga mawa trésor ya muchi hey, ya nanga trésor muchi muchi wa dollar bazanga mawa yanike kinia ah ah te héritier nzambe apambola ye c'est un monsieur très bien mm -hmm. avec un grand cœur un cœur très généreux tande amemi manike bato ebele bayebi te komema manike oh. toyebana biso ye manike okende parce que héritier aza moto motema malamu nanu bato ebele mpe bakosutuka bamona bato mosusu na baliste awatana mpe e ye mpe ye mpe eh, koforce nature te héritier azali na bato balobelaki te soki tokozala kuna tokozala soki toza mwa ebele tokozala ata 6 soki toarrange kaka totika ata 10 mpo fa mema mpena délégation ya baoya mpena tokiti wana toke pa migue toke pa karine toke pa na tolobela mpena wata ebouge et puis babiso toa bamoindre te la presse hein? hey. Eh. oh expérience ezali le parler ye la promotion mpe tosala neti nga nayaka na babakuki nde bakosomba babillet baoya excuse ka babakuki te na baexemplaire bato tu balingaka nga oh baoya je suis suivi na moindre temps nakopekisa yo mpe live mpe nabebisa yo mpe réputation Merci beaucoup, Rosie Baza. Merci na Martina derrière la caméra. Merci na Minoso. Deux, trois personnes batali. Merci na Karine Pala suspendre bango baya lisusu te. Hmm. Baki kofongola karaoke na bango bayemba. Mais voix c'est sointé hein. Batrike Karine voice moko ezotambola ke ndenge abikaka asuspendre ba ba Marina na ba hmm. Marie Jeanne. Hmm. Eza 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 propre te moto asali voice kasi bosikoyo na kati ya groupe yango karaoke biso toza voice yango na abimisi bamituna ti na groupe oyo batalaka ti moto atransferaki bavoice libanda ebimisa bakombo ti balandela gesho président gesho napesi ye mbote asala yango na groupe ya whatsapp moko boye ebimisaka bamakele liboso ya matanga nani oyo bakangaka mochopi yo yo moto azobimisa baaudio eh, balandela yango ti te président gesho nde alandelaki batala audio nini oyo ebimaki nani atransferaki ah. ebimisa bakombo nde na bagroupe whatsapp bato bayebi technique baza te batuna sikoyo baaudio ya karine efute ndeni nani aza kuna karaoke aobimisa epuis ya karine yo mo moto obimisa mbongo na yo so mo moto akotya mal à l'aise benga na ye bapesaka combien na karaoke yango oh mwana mwasi oke omona ma mobali star nyonso bafingaki bakritikaka ye bozala mitema minene bino mpo bato baza na ngambo na bino te nde bobeta bango sikoyo so mpe mokolo mpe biso tokutani mpe na sara na nzela to bakutani na sila sila mpe fo abeta sara mpo afingaka ye yango napesa exemple ti boko kose supporte te poani sara abimisa bapropos moko ya mabe ya makasi mpo na sila sila nde aza motema ndeni oh so baofinga bino supporte oboyi mela mai oboyi tika maboke mpo sila chaque jour bafingaka ye alobaka nini donc bino soki ezalaka ma faveur na bino nde babeti maboko soki comme na défaveur na bino nde boyoki mpasi bobundisa bato abomeka na ngai na oswa moko moto ya libela oregrete moto ya libela epende elongwe yango e eh, so basi yo moto ya libela etie bota e bosala baloyenge wana te baloyenge oyo batalaka bilongi ti ngai natemi place qui aura qui aura ce courage par e mbata na oniko. Awa awa na ah, hmm. Voilà, merci beaucoup. Maintenant, nous sommes tous assis. Nous sommes arrivés vraiment à la fin de cette émission. Des trois personnes bataillent. J'espère que liste mais nous sommes vraiment à la fin. Merci Nao Diego. Toujours, on nous aura présent quand je t'appelle. Mm. Malgré Mikolo, on est quand même aussi là-haut, mais là, c'est pas non parce que tu poses bien les questions au Alinéa Penza. Tu as fait du FASIC Oui, j'ai fait du FASIC. Ah 2017. En 2007 2017. En 17 J'ai fini en 2017. Mmh. Travail no ezali nini pesanga sujet na yo sujet eza te chef ya travail no ezali nani bokangaka bakoma professeur na biso alopesa koni professeur wawa bona banapesa rtv rtv ah, bowelelaka wawa koma facile oh, ouais photo ah, prof ne tanganga 3 6 questions de référence bon toke 6 questions de référence 6 questions de référence 6 questions de référence eh. Non, mais c'était juste pour amuser la galerie. J'aime bien son savoir. Alors, il y a peut-être un na biso bakulutu. Et ça très bien. 3 4 personnes matalinga. Merci na Monica Makambo, fille de disque. Merci na Madame Mimindoume, Madame Christelle Lina, euh, Francine Ekofo, Ekofo Francine. Boni Basango ya ye moko les Gabonais, les Gabonais, Ben Willy. Napesi ye mbote. Et merci également à Bébé Seignol, ça fait très longtemps. Marco Ngale, le designer, mon ami. Euh, clavier de Dallas, Master Nanga, Maman Nathalie Fikipo, ya Papa Paul Fikipo. Euh, merci euh, à Léman Mabidi Chiquito Djogo. Merci à Oscar Maritou Djogo. Euh, merci encore une fois de plus. Euh, na succès Kassongo, ça fait très longtemps mon ami. Graki Airbag, Ronald Bowman, euh, Malik Arafat, Bruno Aruna E19, vient Willy Claude Jaman à Londres. Euh, ya Willy Mouchen Elini, qui est le véritable code mondial. Il a choisi ma tata l'ange céleste. Gaëlune service eza wana mpona bino FBT misala mpe eyeli biso ba transfert na ndenge ba MPSA donc euh, FBT misala eza wana c'est l'agence mpe ya sûr mpona kotinda bacolis et puis kotinda mbongo en toute sécurité. Gaëlune service mpe ezali Jonathan Malamu hein? euh, Jonathan Malamu jo, euh, non Joël Malamu. Voilà Joël Malamu ka nde komona ezali ka nde mo mpe azali mm. atyenga 10 kilo eh, ah, biloko na yo mpe eza ti eh. ah bien mwana oyo Diego opesa ye mwa eloko abi azanga yango oh, basunga ye na mwa quelque chose hmm, mais kaka nabenga kosasa nka baje oyo naa na rendez-vous na opesa yo Martinez donc voilà merci na yo Joël nzambe apambola yo nzambe mpe apambola yo Diego numéro eza affiché na baécran na bino mpona baremarque na basuggestion bo bolingaka ngai na bo bolingaka ngai te ngai alingaka bino so bomoni bose sentir lese bolimbisi nga so bomoni ke ça va bobete nga maboko bisu na bino nyonso. Voilà, merci beaucoup, monsieur le journaliste Maris Baza. Nous répondons à la question sur tout mieux. Parce qu'il y a tout c'est que les gens disent tout bas. Merci à Martinez de la caméra. Mozindo wa cahier de charge now. Ah, quoi, là, tout le monde dit cahier de charge. Ah. Vérité plus plus. Mm. Voilà, bolinga bino mingi, bino bolinga biso mingi parce que otalaka biso te bino bato ebele topesaka mbongo eza juste parce que tosalaka mosala kitoko. Merci na bino nyonso, tokotuna baloko ya ciao. Du nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville et ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure, pédicure, le make-up professionnel pour euh, toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais déçus. Salon de beauté Kams Beauty. La différence parmi tant d'autres. atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makiemba e bayibi nga mbongo Nada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Nada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Zela, une minute. Opiso tshungu na bato agence ya Carrefour. Biso baestoka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga na yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mandeko ebele lokola bayakasi. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur fbt ekomi na adresse ya sur sur chef katanga numero 5 entre njamena na kambo yaya conseil eza gratuit omoni makambo ya bato ya nzela botikela bato ya nzela me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango fbt misala nde kazinjo soki otie bazwi soki mpe kuna batie tozwi bazwaka kaka on sait jamais ya mami tokei. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectueuses. Oza na poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Airwig. Vanessa Airwig, tokotya numero nde wana na se nde nakoloba bonde de olekisa ba perruque wana bomona ba sorte nyonso ba perruque ya kitoko, ba coupe ya milai. Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebu ngebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair, ba gamme différent eza caramel, métis, chocolat, mpona ko maintenir kaka ba crème ya maboko ezali, ba crème ya ba lèvres rose ezali. Donc ko hésiter te ko contacter biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt.